maman est la marraine, maman est la marraine, beaucoup ta kota, beaucoup ta kota. Bas cœur, bas cœur, bas cœur. Maman est la marraine, bas cœur, bas cœur, bas cœur. Maman est la marraine, bas cœur, bas cœur, bas cœur. Na pesi, bah merci Belé, bah merci Belé, na ba soutien à Bino, bah merci Belé, Nzambe a sali. Maman Julie Citron à Lobaki, Tobel est la gloire, gloire, gloire. Au nom de Jésus, Jésus, oh, Jésus, Jésus, oh, gloire, gloire, gloire. Bah maman, la marraine à la Zongeli Bino ya mobimba en forme. Balobi, et à la gauche, et à la droite, la marraine a lié wana la zali. Nzamba sali, nzambe la bino a sali, nzambe la bino a sali. Balobi la ba mama, nzambe la bino a sali, a sali, ya minene, ya minene, ya minene. La marraine a tatou, na koma ki loko la tabita. Balobi, nzamba zo tala, combien ba lela ki pona la marraine, combien ba soutenir la marraine, na moni ke penza na zana public. Ba maman nazan na public, je suis aimé. Ba maman bakère, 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 gloire, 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 gloire. Ba maman ya la marraine, ba lobi moussale zongi, po na koki kope sa tante, moussale zongi ya moussala bon zambé, on a zo sala. Ba maman ya la marraine, li solo na ye li bino lelo ya moyo. Lisolo na ye libino lelo ba mama ezala ba mama so lingo solola na ngai bien sur santé obengi nga na messenger après wana ne to solola sur santé po bo etan eza muke tan eza calculé ba mama ya la marena ezalaki na baninga na biso pasi bazalaki mibale mususu kombo na ye Jocelyne mususu kombo na ye Jocelyne na Nenette. Sikoyo ba mama bo excusez na mon ke poli solo tellement na koma ki ango awa ezalaki Jocelyne na Nenette ba mama ya la marena ni mo bia marena ni na fenete mon ke poli ba mama ya la marena ezalaki Jocelyne na Nenette ba zalaki ba pire. Sikoyo bola na lisolo malamu ba mama ya la marena ba cœur ba cœur ba cœur. Balobi ba mama ezalaki ndenge nini? Jocelyne azalaki na mwana moko. Ye pe kaka blessé de guerre. Nenette azalaki na bana misato. Blessé de guerre. Ba mama batambolaka bango mibale eboye. Elie Jocelyne, Elie Nenette. Attention, parce que ne ba soirée na bango. Ba kenda ba kaka, bango mi balé. Partout ba kenda ka, bango mi balé. Ba lula na fou. Elie Nenette, Elie Jocelyne. Ba mama, Elie Nenette. Ba mama, Elie Nenette. Elie Jocelyne, mon livre, ça m'a manqué, ma maman. Elie Nenette, Elie Jocelyne. Ma maman, la zoye, bisabino, Elie, pour ça, la nengenine. Moukolo, moussousou, Jocelyne, akoutanina, mouninga na emo, boe, kombo na e, zaraki, Jean. Akoutanina, Jean. Jean, e, bisi, alobi, ah, Jocelyne, nengenine, bien. Jocelyne, dernièrement, awa, tu, na outaye, kombo na yo, na ba magasin yo mona ki biso te na ba na ekutu kobelela yo me ozoka biso te nazalaki na muninga na nga moko muninga na nga wana amona ki yo asepelaki na yo yesi kwa lobi na ye kende eza wana muninga na nga wana asepeli na yo alobi bon probleme eza te lokwa muninga no asepeli na nga okotia biso mibale en contact ba mama lelo vwa eza te po ba checkinga tiyo ha po batala estoma ya mwana ezoswisa nga na mongongo mwati yo o batiaka mpo na estoma ya mwana mongongo ezoswa po basala controle sikoyo ba mama nazoyebisa bino Jocelyne alobi probleme eza te Jocelyne mpaya abeteli Nenette lisolo alobi ah Nenette likambo ezali awa yangoyo
ndenge za wana kamaradi na nga Jean ozoyeba Jean moi na côté na biso hein Jean ayebisi nga ipare kamaradi ne mogoye asepeli na nga bon nga ina okene na mona na kamaradi yango so eza na mose bon na lingi na nga ye ba mama na zoe sabino Jocelyne na simi nzela ba piani rendez-vous na Jean po akutana na kamaradi ya Jean libala ya kop akomi pe amoni kamaradi ya Jean kamaradi ya Jean komona ye koko amoni pe koko atali tali muto ango alobi muto ango boyende kubuka ya modele oyo esimba te ba mama tango amoni alobi esimba te asepeli na ye te aye sikoyo asimbi nzela aye abengi Jean alobi na Jean Jean nasepeli na ngo na ye te kamaradi yango ya modele oyo epa na nga ekoleka te nasepeli na nga na ye te Jean sikoyo alobi na ye mamama navanga moke Jean sikoyo Jean alobi na ye mpona nini yo osepeli na koko te alobi antuka nasepeli na nga na koko te parce que koko modèle azali mobali moboye nasepeli na nga na banchar na ye te modèle na ye en tout cas ebeti nga te bamama esuki mpe ka abongo azongi aye abeteli nenet lisolo nenet abi nde nini esiki okendeki kope esimbi abi nenet kope nini yango Jean azopresente nga mobali moko akubuka mobali yango nasepeli na nga na ye te nasepeli na mobali wana te en tout cas ndenge eza boye nga mobali ya bongo eleka te bamama bo eskize nga nazwa mai 1 minute kaka telebisa na kamera boye 1 minute bamama bamama bo eskize nga efaye nazwa mai kamera o ba checki nga tuyo wana ya ifale mai o mai na nga regime ba mama nazoyebisa bino sikoyo Jocelyne abeti lisolo epa nenet ayebisi nenet nenet ndenge eza wana ngai nasepeli na nga na koko te en tout cas koko na sepeli na nga na ye te donc aola koko yango fo jo moko boye en tout cas jo aboye mpo na nga eleka te bamama eleki nango mpe histoire esili sikoyo jour moko na centre commercial nenet na Jocelyne bazobeta tour na centre commercial bango wana bazoya babwala misu boye bamoni Jean na koko sikoyo Jean na koko baye bapie bango mbote sikoyo ye Jocelyne ayebisi nenet abi nenet eske ozomona koko oyo ayebisaka yo taka mobali ya modele okubuka boye nga okende wapi yabi yo pene mofinga ya mibali yo olukaka mobali yango pardon sikoyo koko mpe lere amoni nenet asepeli ne na nenet tellement koko aza tumide koko alukaka mpe mwasi mais kodrage mwasi boye tan mpe eza te koko sikoyo ayebisi Jean alobi Jean bongiselanga lisolo epa ya nenet lokola Jocelyne aboyaki ne nga peut-être epa nenet ekoleka bamama bolanda lisolo la marraine azongi en forme bolanda lisolo bamama ya la marena nazoyebisa bino eye kosala ndenge nini ye nani nenet asepeli na ye mpe na koko alobi anga na ala bana misato navandaka mobali yango mpa ya malongo amonanaka te bongo sikoyo namoni mutu azosepela na nga yo boyi ye ngai naotyalaka mutu abi soki yo olinga ye elinga na yo ngai banjara mibali oyo eyanjar na nga te baku na nga te yabi a probleme eza te bandeko neneti mpe
atie na ye mutu. Neneti ba ye ko lingana na koko. Koko ba na ki ko fute la chambre. Neneti ba lingani na koko. Si ko Jocelyne na ABC neneti. Eh neneti. Mo ba la zo fute la chambre. Via malonga te. Eh? Yo mtu zana bana na yo. Na ndaku na yo. Aya koko te lo li bala. Neneti alobi se pa grave. Ata so akoti li bala. Nga yi je m'en fous. Akota na ye. Nga yi na aposa ya mtu oyo. Akota la pa zo sunga. Atana mobali nanda. Naba la ka nga moko. Yabi, eh, pardon. Nga yi te. Nga yi soki mobali. Ifo mobala bien. Mobali benda ya. Avana. Alobi bongo. You understand? DJ. Alobi ne bongo ba mama. Si koyo eye ko sa nere nini. Ba mama. Neneti si koyo. Akomine ko vivre na koko. Neneti ba komi libala na koko. Koko akenda ko bwa la ba CV. Abwa la ba CV. Koko abwa la ba CV. Bande konanga. Ndenge koko abwa la ne ba CV. Nzamba e ko sunga. Nzamba sungi na SNCF ba e ko bengisa koko. Po koko ezala ki mutu ya ba misala ba ingénieur. Bato batala ka ba rai, ba nini. Bino mo boye nye futa na nivwa lelote. Bande konanga. Koko, a yesi koyo, a zwi musala. Tan a zwi musala ale, makambwe vandi. Bande konanga. Koko pe salere e kweyi, ape si mwasi na e. Salere, siko na musala ba yeko propose ba lobi. Na musala to pe si yo. Na mayele na yo. En tout cas, to pe so poste ya bien. Mais, tu as proposé 1% patronal. Na 1% patronal, wana, comme ça, tu peux sa yo paye, nda kwa mnene. Bandeko. Koko na mwa si na ye, nenet. Ba mwana ba keyi ba teli ba nda kwa ba 1% patronal. Ba luli nda kwa kitoko. Ba apartement wa ya kalite wana. Ba sui nda kwa. Ba mama ngambwe bandio. Ba mama ya la marena. Tangu kaka nene tafandisi masolo na koko. Ba mama. Nazwe msabino. Jocelyne moteme bandiko vimba. Jocelyne abandolo ba na nene. Oh nene ti. Eh. Koko pe eh. Kama malamo masolo e vandiko. Yabi eh. Na konsote Jocelyne. Makamwe vandi. Lelo koko. Ba mbongo nyoso. Na maboko na nga. Encore na ba sense fwana. Tant on suit Moussala, ba kopeso ba crédit, on soit bilo kwa ndako, makam nyonso, ba to ba sala ba na SNCF ba ebi. Ba ndeko nanga, ba prime, ba ninye, ba voyage kwen na mfutuka, biyo fele, na mwasi na mobile. Ba ndeko, ba makam wa bien die bele. Si ko Jocelyne, place a vandi a komi oloba, ah, de toutes les façons, koko, abanay ko linganga, bon, de toutes les façons, je m'en fous. Si koyo muninga zoye belo kote ba mama. Soki la marena zoye sabino. Boke ba na ba kamarade. Opo na za celibataire. Na zuna mobalite. Na na kosi yo. Bo woye ba verite lelo. Ba mama ya la marena. Ba lobi la marena zongi en forme. En forme. Gloire, gloire, gloire. Ba mama. Na zoye bisabino bo partage. Partagez, partagez. Les qui n'ont pas de l'oukaou. Kafou, kafou. Partagez, partagez. Ah, balobi, maman Joséphine Kongolo. Partagez, partagez. Ah, maman Hélène Vunzi. Yala Marena. Partagez, partagez, partagez. Matibi Keka. Matibi Keka. Nakati à Bruxelles. C'est mec qui n'a pas mon coup. Bah, maman Yala Marena. Jocelyne Moté, mes filles. Akomi komona muninga fie bandi. Mobali ya koti si nene choto ekol. Nene ta komi komema e. Mobali wa utaki na twingo. Mobali wa bandeki kofute la chambre. Mobali wa zaraki mutu pamba. Akomi komema mutu kamalonga. Sen sefa kamati kobele posta munene uo. Salaire ya malonge komo kwea. Ma mama, bola na li solo. La marena zo ya en forme.
nzambe la bino asali ba mama ya la marena nazo ya bisabino Jocelyne aye kozwa numéro ya koko aye tina musala ya koko atelemi libanda aye bike koko tous les mercredis koko asisa musala midi aye abengi o koko Koko, oza apio, koko api onana msala. Eh, nazapi ni boso msala na yote, na banda yu kolega. Ah, bon, selama kasi nazo ya wana. Bande koko kwa bimi. Jocelyne, eh, oko kwedenga na bakuk site, bana nandako, bazo zanga biloko. Ah, momo yebisi nene site, eh, yu mwebika nene tatasona yebisi, ndako pia ame. Me nene ti mutu na ote. Eh, tika na yo kaka. Eh, eh, bande ko. Koko a mis Jocelyne en voiture, vous, Carrefour. N'a pas fatigué dans mon salle. Azoa oyoye, azoa oyoye, azoa oyoye. Eh, tu comprends la Château Rouge? Il y a un problème. Koko a mis mon boto. Koko a mis la Château Rouge. Soso, Thompson, eh, binomo boye bika, boba qui s'en est bon nega to soa kawana. Ma maman, voiture plein. Baye bati keli, Jocelyne nanda. Eh, Koko eh. Bon, on y va, Zonga. Mais Coco, eh, vanda ko, papa, Coco, vanda kas, nasa la ka moi vite, eh, papa, chérie, nanga, eh, nasa la ka moi vite fait karaté, moi vite pelasse no ka moi soupe, moi viande on en suit, ah, Coco, pe la tala, eh, mais Jocelyne, tala man a outi msala na fatigué, il faut, eh, Coco, Vanda te na umela na ngati ye bana ke asale li koko soupe aya pesi koko ba mama koko ye wana lie koko ameli soupe koko meza rozonga nda kuna eti ba 13h 13h30 14h sora sur autoroute bouchon ya te ti ba 13h30 14h za nda koko komo zonga 17h koko vandi ba komo cha ba théâtre Bakomi ko tchala bango la marena alani po Alex aga koko l'air eh koko na lula pe la marena koko pe fani ya la marena eh ka po Alex a koko l'air bande ko koko pe azo comprendre rien koko e na lobi e sa me joko sa sa na kouk site ou po kanaka mwani koko abi eh kasi kamaka di non nene dans la voiture C'est la nene, eh Coco, eh pardon, nene n'a pas de problème, te. Eh, ya, bandeko, Coco pe allié, Coco soye si moi si nene, ah, n'a zara ki nan nene te me, aboyo ke na mozindo po amoni, e komo sala moa mbilinga mbilinga. Ma ebi si yo, na nene ti na zara ki nan Jocelyne, alobi na hasa medina, oh, ya bi bon problème, ya te ede ye, po ya so mona bolingo ya ki kamarade, Azomu la bolingo e koma bondeko. Abi probleme zate. Mandeko. Jos koko ye wana simi dela ye azui Jocelyne. Ba wana ba ke e chato doye. E soukye. E longwe wana e komi brésilienne. E longwe wana ba mama. Alexeli lexeli mobala ba tubaler. Ba ye oh koko. Ba matama na ba kilwa bilo. Koko pega amem. Ba ye nanda ba fanzi. Oka sa prepara ki azwa ki mwana na ye, ati ki mwana na ye souke pa kamarad. Koutou te, ati na ki mwana ne pa nenet. Bande ko, koko avana. Amon akaka akoti na chom. A se chanje, akomi koya nan nize ta mkuse. Koko alobi me. Koko zota. E koko, ouyebi nenye zawana, nga yende na mwa sino ya vi, eh. Ouyebi teke nenet a maska kinga, Nene ta simba ba kisi, nene ta zamwa simba be, nene ta pa maska kinga, ponga la yo to lingana te, mobali ya vina nge za laki yo. Bandeko, koko lo bime nene te, maka Jocelyne, maka mnino zo sala, me nana wa mobali ya kamarazi na ote, me Jocelyne, nana lingaka yo yo boya ki, yo lo baki na zaba guna yo te, o te, nana lela yo, naba kiseloka mwana, ozo ke linga waya zana bana misatu wana, mama me amu, kolo wana, tele bela bana, eh, nina kutu naka na mwana moko, eh, nina ngo, mobali nangeza yo, bandeko, koko azo kompande su elote, koko azo kompande elote,
Kokwa lo bine no ne bosimba te. Kokwa siminde la kokwa ke, kokwa suti. Ale, tawa moni bongo, abadi ko sala nenet chantage. Nenet azo e bate, akoma ko bele la bato. Kasi nenet wana. Esprima pe, oyike mobali wana zalaka yanga, abotola nga mobali, asimba bakisi, asala bo. Oh, neleta komolo waga, ba ekwezo yela e. Oh, me o makam nini oyo. Aya vanisi me Jocelyn. Na komo remarke yo, on dirait nga nayo tokomi mwa distance. Nini? Oh te, po bieko. Me na yo ki yo zo panza sango y pare, na yi, na botola yo koko. Me Jocelyn, koko alingaka yo. Yo boy, ngai na yena kocha mtu, ngai na bana misatu, na moni ke olie na vana nga moko, na ligi na koko tel ke azalaki. Bon suko, nina ngo, on ngolo bana nga nini yo, soki ngate yo ngomo la koko yo, eh? De tout te bozo toko kabola ye, nene talobia Jocelyn, Jocelyn wa mo te mama te, nga na kabola no koko te, koko za mo bali na nga bala nga. Oko mona na kolakisa yo bandeko ekomi ko swana pona nini akoma wele la koko bandeko na matala nifo nene talobini Jocelyn ebela ki oboeke oza jalouse na bena kolache mobali na ngata zelo komona de toutes les façons akoma koya kolia na ndaku na nga akoma na koya kolala toko bana kokabola ye nene ta suli bon ayi ta bi apo bandeko nene ta ya simi nzela azongi na ndaku akuti mobali na lobi tala makam na uto mona mobali na lobi nga pe na comprendre al soute soki na ke kuna Jocelyn na lobi melara na nizete nazo comprendre Jocelyn te mais esprit nino bande konanga pona kotali sabino ba mama soki mobala zoni ngayo kolukate omona eka na voiture kolukate omona eka ka jomo ngo boy abonga azo musala aza pena ba mama tala ndenga arate libaku na ye tala ndenga arate chance sikoyo akomi kotya moninga mal à l'aise po amoni koko oyo ya boyaki oyo ya fingaki mobali ya pamba azanga ntina balobi ntina te eza ntina te eza ntina mama Julie Citron balobi ntina te eza ntina ha mama Yuyu Clinton tina te eza ntina bandeko nanga mama Jocelyn aboyi koko alobi koko aza nivo na ye te mobali apamba bongosuku akomi na nivo ndenge nini akomi na valeur ndenge nini mpo lelo koko moninga kamaradi ne nenet andimaki koko na bagalere koko abongi koko akomi mutu ale alinga rekipere koko esimba te esimba te ba mama na nga nene taye kokabola na Jocelyn abi Jocelyn oza ndoki Jocelyn okoma olinga mobali na nga mobali oyo azolinga yo yo boyi olobi na boyi mobali apamba eh? Mobali oyo alekela lere mobali azofutela chambre me ngai nalinge tel ke azalaki yango ba mama bino oyo ba mama ona batrouve mabala te bon keba na ba camarade keba na camarade oza ko se confier na camarade oza ko se confier nini o camarade nanga na yebisaka ye de tout et de rien ba mama de tout et de rien n'existe pas ba mama ya la marena de tout et de rien n'existe pas ba mama na mena mai po tuyo ba tiaki na lobi ba mama ya la marena de tout et de rien n'existe pas ba mama ya la marena na pekisi bino ba camarades te mais ba mama lelo ekomi monda keba
lelo ekomi monda keba keba kufa na sekeleno na motema meko bimisa te o bimisela nani polo bia osala yo nini lobe bando situka abon ma mama tokeba ma mama biso ba bisuso to se retrouva ki lobi na bambeto a l'hôpital lobi na mona ki mokile suki na lobi nga yo na kufi na tiki nyoso pota ona zaki na mbeto a l'hôpital na tika ki tu mandeko nyoso tika laki na koma ika ngai moko na zota la mobali na rakote na zota la ba medese mandeko vipe suki ba mama okosala nani confiance ba mama ya la marena ba papa ya la marena tozala na mayele ebele tozwa mayele tozoyeba lisusu te mokili ya lelo ebebi o ngai kamarade o ngai boye tokeba tosala attention ebele tala Jocelyne aboyaki mobali amoni ye mutu pamba mobali akomi na maboko ya nenete nenete andimi ye po balobi muso omoni mukuwa na kati ya fulu koseka ngo te ezalaki mpe na misuni nango nenete andimi ne mobali oyo andimi mukuwa oyo ya fulu avanda nango aliela mwata fufu mais ye alobi jamais jaja mais tango mobali wana valeur na ye bandi komonana bandeko valeur na ye bandi komonana ale ye bandi kozongisa misu abandi kozongisa misu tala niveau ya batu ya mokili.